Bote mingi balanga ya kokoriko likita ya banganga masolo ya bana mboka soso eleli soso ezali kolela lisusu bandoki bazongi mboka sima na mwa ngonga tongo ekotana ka ndeko ya makambo basusu na bisengo basusu na mawa wapi yo mbole ndenge tolobaka toujours eyembaka kulutu na biso lutumba simaro wapi yo Congo oyo biso tozali koloba na lingomba ya kokoriko pe tokendeke koloba wapi yo Afrika lelo tokoloba wapi yo Afrika solo bandeko tolobaki na bino moto oyo azali kovivre na mokili oyo azali moto ya bwanya pe mayele moto azali kosalisa moto na ye esengeli koyeba makambo oyo esalamaka wana nano obotami te soki oyebi yango te okotikalaka bebe bomoi na yo mobimba pe tolansayaki bino mikolo oyo to ebandaki koleka boye tolobaki ke moto nyonso na mokili il faut zalaka attentif na déroulement ya temps de l'histoire na basigne de temps tobelelaki kobanda ane oyo ebandaki ke ane oyo ezali ane oyo il faut to réveiller conscience collective na biso po totombola mémoire collective na biso oyo ekosala te ekita mpona kokolisa imaginaire collective na biso bacongolais imaginaire collective oyo bato batanga bayebi kezali expression quotidienne ya peuple tala ndenge bukana peuple moko ayebi histoire na ye te ezali mawa histoire na ye abunga culture na ye abunga yango. Or la culture d'un peuple c'est l'âme de ce peuple là donc peuple aza na culture te histoire pe ebunga azali peuple oyo aza na âme te donc okotambola kaka lokola eloko pamba na mokili mabe lelo le 12 octobre bato ebele bazelaki deuxième partie ya likambo oyo ya Fabien Kuswanika bongola motema po unité ya Congo oyo eza koluka esimba mais tokotia yango mikolo ekoyawa po lelo eza journée moko spéciale oyo bacongolais nanu bacélébrate en tant que peuple ezali pasi mpe mawa le 12 octobre mokolo oyo na l'esprit to naloba ndenge nini eza mpe mite te donc eloko oyo histoire ya Congo esalama na mokolo wana eza eloko monene ba ikone mibale bakufa na mokolo wana bakufa mokolo moko te na date wana le 12 octobre epai wapi Kimbangu oyo komba mindele akape Simon na Luambo Makiadi oyo komba mindele akape François bango mibale ba ikone wana bakufa le 12 octobre oyo mususu na 1951 oyo misusu na 1989 soki toalaki bamboka oyo toalaki mpenza toyeba korespecte histoire na biso kopesaka yango valeur nde ezalaka eloko moko ezala national me mindele bayeba oyo nalobaka toujours bato mabe baza bolo ya vi na biso bandoki ya vi na biso nde bango wana mais bazabolo azanti pe bazali toyebaka yango batindika eloko wana ekende kaka na kote ya religion po toyeba te tokolisaka ba self estime na biso te ba estime de soi tozala kaka peuple moko bongo lelo tokolobela Simon Kimbangu na Luambo Makiadi Franco le 12 octobre à Lilo. Bolanda. Bonjour, Mbote Nabiso nyonso. Je suis Sandrine, responsable de l'ONG Bobotoland qui s'occupe des démunis en République démocratique du Congo et dans d'autres pays d'Afrique.
Voilà, le calendrier Bobotoland, le 7e, vient de paraître et il sera disponible à compter du mois d'octobre en vente partout, en Belgique, à Paris, à Londres, aux États-Unis et bien sûr partout dans le monde. Il sera disponible. Vous pouvez nous contacter pour l'achat sur notre site Bobotoland ou notre page Facebook ou par WhatsApp. Le calendrier 2021 a pour objectif de financer la construction d'un foyer de vie pour les enfants du centre Tam Tam à Njili. Le centre est dirigé par Bled Pambou depuis plusieurs années. Alors, nous voulons offrir à ces enfants une salle, un lieu de vie qui pourront répéter dans des bonnes conditions, à l'abri de la pluie, à l'abri du soleil. Et comme ça, ils pourront en même temps répéter et apprendre à lire, écrire, dessiner. Alors, nous comptons sur vous pour acheter massivement le calendrier. Achetez, offrez, gardez-en pour vous car c'est un calendrier qui est rarissime et qui est très enrichissant. Alors, on compte sur vous. Lelo Bandekonanga, le 12 octobre 2020, journée moko spéciale pour la histoire ya Congo. Babiloko balobaka, o ezali ba signe o etompaka te. Le 12 octobre wana, o yona 1951, papa na biso Kimbangu Simon atikaka biso. Pe na 1989, Luambo Makiadi Franco atikaka biso. Ba icône mibale ya minene ya histoire ya Congo batikaka biso na mokolo kaka wana. Ça, ce sont des signes qui ne trompent pas. Patrice Emery Lumumba alobaka na biso ke atikelaka biso maloba ke l'histoire ya Afrique to ya Congo pe ekokomamaka na ba Washington te na Bruxelles te na soki wapi mais ekokomamaka na Afrika te na ba africain. Oyo tozali ba témoin ya ta na biso pe tokomi kokoma histoire na biso. Ba histoire ebele bomonaka ya mindele mingi ya la lokuta me basalaka yango kaka mpona batonga kibobango. Soko bolandeli bokoya komona mpe kutu neti histoire ya Jeanne d'Arc le mosusu ya nango mpe lokuta. Awa na moko biso tofandi na Grande-Bretagne bazalaka na adage moko bango balobaka, if you can't make it, fake it. Batoyo na limola yango na lingala likambo yo kokoka kosala yango te kosela yango bakosa makambo pele na histoire po babima ba grand. Mais oyo ya biso eza ba histoire ya kokosa te ya solo. Kulutu na ngai PDG Ingila PDG kia mwangana mateta mbote mingi pa ozali nzembo kitoko osalela biso toyoka ngwata muke na background. Aye na komitulaka poso mwindo wita wapi. Na ndenge ya mabete toyoka ngomwa muke na ta na background. Nzembo yo elukelaka kulutu na biso makambo asambaka mpona nzembo oyo. Nzambe na komitunaka Nzambe na komitunaka poso mwindo wita wapi. Boko yoka koko na biso ya kala ye nani Yesu mwana Nzambe mondele Adamu na Eva bango pe mindele. Basante nyonso bango pe mindele. Mpona nini wana ezalaki motuna question oyo kulutu antuka verkisi kia mwangana banda komituna elukelaka ye makambo azalaka excommunié na likambo oyo. Na babuku ya Nzambe tomonaka boye biloko yango yango oyo tokokende mosika te bolandaka nzembo wana bino moko boyo kaka.
moloso oyo elandaka balobi banjeli nyonso foto se mindele soki za bolo foto moto mwindu injustice euta wapi ah mama te bandeko toswanaka na passé na biso te passé toko répéter toujours ezalaka kaka lié à référence lié à résidence te to vivaka na passé te kulutu na nga Gina alobaki to rappelaka bato toujours ke moto atambolaka na molili mabaku ya nzela moto elamusaka ye kokoriko eza mabaku ya nzela po elamusaka bato voilà wana tokolanda na likambo oyo tolie kosuka awa te kolutu na biso lutumba mpe na son âme tala bato oyo ya lokumu ya loyembo ya Congo yayaki kotia eloko oyo to perdre espoir te mondele asala mandoki ya koboma bato kasi ya koboma verité mondele akoka te mokolo mosusu na kotambola na mwana na ngai na motuka ya Kevin Miss Congo moloso ekobeta na motuka mwana lobi daddy please listen to that Rabi eloko nini mondele asala mondoki ya koboma bato kasi ya koboma verité mondele akoka te na oyebi na monoko na bango esangana na mwa kimbwana kati ngabia mwana oyoki buluzendo voilà epai wape kotunga biso problème te osala na bino manduki ekobomaka bato me oyo ekobomaka verité nanu bosala yango te mante soki balobaka nini bakisela ngai ndeko na ngai ekoswanika bakisa voilà PDG Ingila Felkis Kiamwangana Mateta asalamu na yo yango wana nalo yembo kitoko inspirational song yes indeed bandeko ngana kokota na bakote ya makambo ba religion te po eloko wana kote kuna ndeke nekolalisaka biso pongi na histoire ya monene ya motoyo Simon Kimbangu tokobanda nano ya Simon Kimbangu sima tokokota na Luambo Makiadi Franco bandeko bose la deuxième partie ya Fabien Kuswanika bongola motema ekoya mais lelo eza journée spéciale faut tikala na bilili po oiza ba chiffre tokosala po bana bakoyaka kala bakotalaka ata mopepe nango nanu emati makasi te mais il faut commencer par quelque part Simon Kimbangu il a botamaki le 12 septembre 1887 na Nkamba na Congo central donc 2 ans après tango bakoko na biso oyo basalaka Congo Institute bayaka kofanda wa na Grande-Bretagne Kinshasa na Nkanza oyo bayaka wa na 1885 pe batonga Institut Congo na 1889 na nord ya pays de Galles na Grande-Bretagne histoire wana oyebi kitolobela kango bokende kotalaka documentaire tosala des tombes congolaises du 19e siècle au pays de Galles eza na YouTube pe hayaki kokufa le 12 octobre 1951 chiffre 1 oyo na pesaka mwa explication na yango eza na bamakambo ebele salama na chiffre 1 wana 1951 1961 Lumumba akufi 2001 Musée akufi na bakito sosolaka na likambo wana ce sont des signes qui ne trompent pas tatoyo akomaka catéchiste na BAMS okobo balobaka British Missionary Society na kendeki na 12 octobre oyo na Nkamba ngai moko nazalaki kuna pe na cadre ba recherche nanga na
professeur Roger Lomami Makese tokendeki tina ngombe lutete epai wapi ndako oyo place abandaki koyekola catéchisme na ye. Si je me trompe pas, ndonzwa olemvu mutu azalaka pe kote ya ye wana ndako wana ti lelo ezali et c'est à vérifier mpona kombo ya ndonzwa olemvu nakotaki ti na kati ya ndako wana mise monene me abandone na kati ya cité wana ya ngombe lutete ndako wana ezali ntango nakotaki na ndako wana na misisa ya nzoto suki eninganaki balobiki mbango abandaki kofanda abandaki koyekola catéchisme na yango me tata oyo ndenge kaka tolobaka abandaki komituna bakestion oyo mpe lumumba mitunaka bokomona na bavideo ya lumumba alobi ntango nakomona bato bayelaki biso bamakambo ya bamoral na ya bareligion me makambo bakosala ezali différent na oyo bateyaka biso yango wana erevoltaka ngai yango papa oyo abandaki révolte na ye lumumba Simon Kimbangu mpe c'était de même abi non aye kobwaka mbela le 6 avril abandi émission na ye happy birthday ya Kevin Bikebi mwana nanga moko abotama date wana le 6 avril ye na 1994 le 6 avril 1921 papa Simon Kimbangu alobi non bakokosakana na biso boye te alobi bandeko na ngai ndenge tokote nakoloba na bino awa mokolo eza mondele akokomaka moyindo akokoma mondele bato misusu bamonaka ye liboma na ndenge tozalaka pa ya bato oyo towuti na esclavagisme colonisation boyebi makambo nini eleka yo kende kolobake mokolo ezali biso tokoya kokoma kokamba mboka na biso. Kimbangu c'est le précurseur ya indépendance ya Congo kakateme ya Afrika 1921 na ebité soki pays moko colonisé na l'ère wana babimaka déjà la colonisation rien kokanga ya tatoyo ezalaki te po abandaki kobikisa ba maladie po bazalaki non phrase wana mutelukela ye makambo biso ba congolais poto ebi kotombola histoire na biso te phrase oyo ya lobaki soki bosali synchronisation ezali ndenge moko na phrase oyo elobamaki na 1963 pa ya Martin Luther King I had a dream ye kutazwaki ndoto que un jour biso na mindeli tokofanda ensemble mais oyo ya Kimbangu ezalaki ekuba ke ye mundele akokoma mwindo biso tokokoma na place na ye voilà eloko wana na États-Unis etombolaka self-esteem ya bato wana bomoto ya bato wana na ti libération bakampagne ya balibération ya banoir esalama biso esalaka neti elala tato oyo ntango atomboli masolo oyo eningisa mindele mpe baluki bakanga ye le 6 juin bandeko na ngai 1921 baye kokanga bato nyonso presque bandimi ya tato oyo lere wana kimbangiste te lere wana kintwadi qui veut dire unité oyo nakoyebisa ndeko na ngai kuswanika abongola motema mpona unité oyoki kombo wana pa ewuta kintwadi unité bakanga bandimi wana le 6 juin papa Kimbangu Simon akimaka na mwana na ye Kisoloke le Charles oyo azalaka na kati ya gouvernement oyo ya liboso ya Congo ya 1960 esalamaka pa ya président Kasavubu na premier ministre Patrice Emery Lumumba azalaka na kati mwana ya Kimbangu moko alaka. Après na mois de septembre ye atango akimi bakangi kaka bato na ye na septembre ayaki ko se rendre
babandi kosambisa ye ezalaki bato balaki na pusa tato oyo fo akufa il faut baboma ye na Belgique mwana moko ya Congo na kombo ya Paul Panda Farnana atelemi abandi kosala lobbying abandi kosala azalaki lokola avocat ya papa Simon Kimbangu na mosika na Belgique akokota babiro akosalaka bamakambo ebele baconférence bamakambo kirikiri po abunda ke baboma papa Simon Kimbangu te mais histoire wana soki otuni pa bakongolais nani akoyebisa yo ata oyo baya na Belgique Paul Panda Farnana oyo moninga na ye bakangaka ye na première guerre mondiale nayebisaka bino bango mutu bakendaki mpo badefendre Namur ville ya Namur bakangaka ye na balema bakendaka na ye asalaka connaissance kuna na basénégalais après baye kokoma contact na Blaise Diagne oyo bazali parmi bapère fondateur ya panafricanisme na Web Dibois congolais azalaka wana secrétaire ya deuxième conférence ya panafricanisme na 1921 awa na Londres secrétaire nango ezalaka congolais Paul Panda Farnana oyo abandaki kobundela Kimbangu yango esalaki ke bamindele bapesa ye kaka bakondane ye kaka mort le 3 octobre 1921 na ndenge batindaka ye na relégation bandeko relégation oyo 37 000 familles ndenge balobaka na biso na histoire bazalaki déporté oyo bakendeki soki na Bakisangani soki na Kivu soki na Lubumbashi partout 37 000 familles imaginez-vous famille moko ekoki kozala na pe na bana ponga koko na nga azalaki déporté Mutamakiona pe en son âme na mwana na yema ya liboso Kingoma Pierre patriarche pe en son âme akufi ata na ba 115 ans soko 113 ans tokunda ye na nkamba le 12 octobre ntango nalaki kuna namemaki nazaki mbangiste te na boyi bomo nango ka non akolobela ngo non c'est un cadre historique mikolo elekaki awa totalaki joueur oyo Gary Lineker asali documentaire mpona histoire ya koko na ye oyo abundaka deuxième guerre mondiale oui babiloko yango wana biso tosalaka tokoki kosalaka tokunda ye na nkamba Kingoma Pierre wana eza village na biso te eza mpe mboka na biso te tokunda ye kuna na cadre moko historique e namemaki message na famille po centenaire yokoya na 2021 bacimetière wana nyonso ya bankole fo esalema Mbuta Damas Mbibudulu yo kuna na Kinshasa na séjour kangisa baleki panza sango wana kamba isengaki na bato nyonso bacimetière ya kuna tosala yango 37 000 familles déportées bandeko bato wana bakenda kosalaka travaux forcés ndenge na yebisi bino banzela oyo bomonaka oyo namonaki abe moko atelema place moko route nationale soko nini bato bapasola yango bato baki badéporté oui badéporté oyo nalobi te ke yalaki kaka ya bakongo parce que makambo badéportation na poto olobela yango un jour po bato misusu baya bauta mpe baéquateur base retrouva déporté na nini na Congo central eloko wana eza mais epai wapi tokoteyama na makambo otala 37 000 familles bavillage ezalaka na bato boni ntango tokendeke so omona village moko ya 1000 personnes c'est difficile mais 37 000 familles déportées donc ezalaki na bavillage oyo yaki rasé bato wana bakenda
mingi bazonga te biso tolaki na chance koko na biso azongaka na mwana na ye Kingoma Pierre 37 000 familles eza eloko tokoki kotika bongo te fo tolobelelaka le passé ezala lie na biso ya résidence te lie ya référence tozalaki bombanda na passé te ndenge président de la république alobaki eza te ke tokoma eloko moko tosalela yango baproblème non fo toparle yango biso moko balobili biso awa pour créer une commune il faut agglomération il y a 20 000 personnes 37 000 familles wana donc ezalaki bacommune mibale mais bato wana pai bakenda toyoka te bakoréclame mabele liste étoile ya Congo pai wapi bokosala jurisprudence ya bamasolo bino bajuriste boyebi na histoire oyo bakomela biso na mindele docteur Bertrand Melbourne ye alobaka ke catholique na protestant ntango bamonaka tata na biso Kimbangu eveille oyo akomaki kosala wana babi oyo tomoni ekomeli biso danger tika tokende kofunda ye pa ya baadministrateur colonial yango nde ezalaki bakanga mondele mosusu David Van Broek non Raybrook David Van Raybrook ye aye kolobake non catholique mutu bazalaki vraiment que non tato oyo fo akangama mais protestant bazalaki moi souple nde babengisaki bango na Tisville na Tisville oyo ezali Mbanzangu donc bakambi ya protestant na bakambi ya église catholique nde bakendeki kuna na administrateur colonial po bafandela likamba Kimbangu bandeko botala histoire atato oyo na 1951 le 12 octobre aye kokufa nasalaka conférence moko na Matadi na 2015 oyo ezalaki organisé par le maire ya ville ya Matadi Jean-Marc kombo na ye ya mboka na bosani na professeur Poba oyo azalaki recteur directeur ya Institut supérieur de commerce ya Matadi RTNC Matadi vraiment babilili wana na wana ngo besoin pour eza archive ya histoire na conférence wana na lobaki eloko moko très important oyo na bandaki kolie yango na Kimbangu sur notre histoire na lobaki na bato ke la compréhension de ce monde aux dimensions multiples passe à travers plusieurs disciplines. Et ces disciplines sont interconnectées. Quand on a la discipline, ces disciplines refusent la parcellisation, la confiscation. Elles s'ouvrent spontanément à tous. Et le point ultime, c'est la pensée philosophique. Et l'Obama, et le quoi. Ce qu'Otali, Bamoko yo ya minene, oyo etelema. Okomona ke, ba philosophe wa minene, bazala na kati na se. Ba développement nango, élément catalyseur nango komona kuna koyoka Confucius. Okoyoka kuna bazokutana soki ba Voltaire. Ba penseur, ba philosophe. Ba buaka ba makanisi moko oyo etongaka bato wana.
tala vision na biso tobwaka oyo faut totambola nango ke mokolo eza mondele il faut akoma moto mwindo akoma mondele na ndenge mabe te eloko elobamaka na 63 na Amérique par Martin Luther King ezala bango pai na biso eza lokola ekolala mais tonga indépendance ya Congo soki bakolobela l'indépendance ya Congo batangaka même pas kombo ya Kimbangu 30 ans de prison azalaka prisonnier oyo ya oyo asalaka 30 ans moto ale boso na mokili ye akofaka le 12 octobre 1951 bandeko eza biloko fo tolobelaka tolongola histoire oyo nakoyebisa mokonzi ya mboka po atumbolaki nga na makambo ya histoire ntango asalaki discours na ye ya le 30 juin deuxième partie nango mpe akoya nasi nayebisaki ye epai nyonso mokonzi ya mboka otumbolaki nkumu ngai noko na ona koloba esika nyonso foto ya Lumumba ezali ya mpolo fo ezala wana ya okito mpe fo ezala babomela biso bato misato awi bakoki kozoba biso te toloba kaka Lumumba non azalaki ye moko te to restaurer histoire na biso to se réconcilier na passé na biso tolobaka kaka te yo moko kotelemi kuna soki bakolobela likambo ya Lumumba onga mokongo nakoki kolobela yango te nakoki telemela yango te soki ongai mongala te wana to soki balobili histoire ya Mobutu te wana bangala te soki baye kuna ya Kimbangu te wana bakongo non nous sommes un corps et tata wana azali corps na ye mystique ndenge bazwa ye batambusa ye mai ti ay kokufa na katanga donc akanga Congo boye na molimo mutako kabola Congo azate wana boye bakango nga na yebisi bino Kimbangu bon lelo tozali kaka toloba moke po totia yango eloko wana mokonzi ya mboka na koyebisa yo tata wana photo élevé na rang na habite soki bokopesa ngo kombo nini azali précurseur ya indépendance pas seulement ya Congo mais ya Afrika mobimba Kimbangu mort le 12 octobre 1951 na Lubumbashi tokotonga eloko monene kuna merci beaucoup ndenge nakendeki na nkamba kuna namoni bakotonga musée premier musée oyo bakongole batongi na Congo oyo tongami na palais du peuple wana kuna pembeni wana bakoréen mutu baye kotonga eyebani oyo ya biso bakongole Congo oyo dalapo yango na kotala etongami na nkamba toko développer makambo oyo na sima ya 1959 nde idéologie na ye yaki kokoma église kimaniste epai ya Joseph Diangenda Ontima wana makambo ekei kote ya religion toko développer kango mikolo koya sikoyo tokoti na l'histoire ya grand maître Luambo Makiadi Franco Lokangalo wa John Pene voilà noko nanga François voilà na bengaka Lokangalo wa John Pene mwana kitambo kuna na Paris ya yo yango wana grand maître Franco abotamaki le 6 juillet 1938 na Sonabata pe ayaki kokufa le 12 octobre 1989 tala Simon Kimbangu le 12 octobre 1951 Luambo Makiadi Franco le 12 octobre 1980 ba icône 89 ba icône mibale ya histoire ya Congo bato bakoki kozwa histoire oyo tolobelaka yango to exalte yango
na 1955 nde abandaki mosala na ye ya musique ko répéter na bar oyo ezalaki OK bar epai wapi babanda kobeta musique na bango wana na nsima mikolo nde yaki kobotama OK jazz pe ekokoma tout puissant OK jazz oyo lelo ebotaki bino moko boyebi bana OK babima nayoka kuna bana odemba pe babima biso pe na njili tozalaki na bana njili eza kaka linie wana baleki ya yantesa ntango tozalaki na ndeko na biso solo oyo toza kosala projet wana ya yantesa na Kinshasa projet wana ekotikala kaka ya yantesa te na njili orchestre oyo ekomi lelo loningisa beau-frère Schtroumpf oyo asimbi masolo ya yo yango wana na bato nyonso tu bakobeta na orchestre wana bambote na bino kulutu alaji bambote na yo le grand soliste kulutu ndima ngondo kulutu na biso bakulutu ebele ya njili oyo bayaka na nini wana na orchestre wana kulutu Brazil Pinto azangaka te kulutu na biso Kimpa soko awuti Angola koya donc azangaka te tala makambo oyo ntango bokitano wana ya bana nini oyo na bana njili mpo oyo alaki bana bazone nyonso ya mokili mobimba me biso na njili toalaka lokola bapajos na njili bakulutu na biso aka drummer soko bayoka na OK jazz pajos na njili ya mari ya yo yango wana vie truba asami voyange wiziri alipesea voilà tozalaki na batrompetiste na biso bakulutu barami baebele oyo na biso na njili babeta mpe na OK jazz molimo wana eza kokende kaka tozo kotambusa kaka idéologie wana projet wana ezali kulutu jina ye pasimbi mpenza makambo oyo mikolo oyo azobongisela bango bainstrument mpo atako balobaka na biso ke biso bata makino bata ba women music wahame that is life brother. Do you think you don't like music? Are you sure? Don't tell me that, bruv. Wana ba combat na bino psychologique et kosimba biso te. Voilà. OK jazz nde. Tato ya Musa ayemba mabombami maswami kini. Kuswanika. Mikolo na olobela leki na ngape mingi leki omoni ba histoire obetaka betela biso pe yao ya bukaka bakata punga mundeli bato bayeba histoire wana ya kane obetaka kaka ba slogan te beta histoire etikala na mitu ya bana na biso histoire pe ya peuple ya kana kozela beta yango tokotongaka mboka boye place ba self esteem yaka na ba histoire oyo bango komuna ata histoire ali banki bakolobela yango if you can't make it fake it biso te biso ya ba histoire vrai wabukaka bakata histoire vrai ndeko yaka kolobela kango kota la kinzonzi boyoki tango balobaka ngo lenga okola mama nanga bengaki nga na Birmingham mbote na yo mama moko ya 75 ans abengi nga tosololi na ye alobi papa ngatuko na kolandaka kuswanika te na kolala te mina yoka kama makambo ko nazo kawa ndenge nini metangu yoko limbola ngo na talinga bi tato yo ngabi mama nalala nzonzi biso banzonzi to laba mvwanzi te to yaka poto bongisa epa yoyo ekebo tozongisa kabo papa pass na il faut yo yebi kutana na banzonzi lokola batata wana yo po bimi na ndako wana sense of ailoba na yo ke non soki bakoti na moto we bazongaka nsima te mizala nzonzi
lokola nkumu po bima na eloko wana zala nzonzi po bima na eloko wana otali boy otali kunseki otali kumamba mayele sili otali kuzulu otali na se obite papa mongo moto we yango soki na koti moto ebimi libotso lokola na moto we bazonga kasima te ngai takinga obie ngai takinga nazonga kasima te onga kapwepwe te nakokufa kaka na soli ya kapwepwe te bazonga kasima te moto nakokende kaka te na emergency okozonga sima tikanga nazonga sima papa pasa ndeko nanga kuna na ilford na mama bambotela bino tokobongisa likambo ya sale kobanga te ekosimba tolaki mpe na mama pasteur kolutu na ngai frank mozelo sese yayo yango wana ewuti mpa eleki na nazonga na moto we na autoroute arrière tozongi la police akoya di bino nyonso bozonga kofere arrete bato bokotia ba 4x4 te keba koto oyo eyindi ata bazongaka nsima te me awa soki tozongi nsima te tokokufa kinzonzi kulubio fabien koswanika yo yango wana eza ya koswana te grand maître franco lokanga na john pwene bolanda banzembo ya mike oyo ya teya ya mike aloba yango na kikongo tokomeka kolimbola etambusamaki mayele na biso ekolisa biso grand maître franco lokanga na john pwene grand nzonzi ya kosakana te grand nzonzi ya kosakana te professeur voto encore une fois nalobelaka yo toujours nalamusaka yo kutusu olamuka nokala nalikama bahistoire tokokoba na yango la révolution culturelle et historique ya Congo ebotami tolansaki yango depuis janvier ebandeli tolobaki année 2020 année ya prise de conscience collective na biso kolamusa mémoire collective na biso mpona kotombola imaginaire na biso ekozalaka bongo ekolobamaka mikolo nyonso tokota na mwa babiloka mike ya kulutu na biso lombo Matiadi Franco oyo teya biso me toyoka te toteyama lombo Matiadi Franco lokanga la John Pene bandeko tatoyo lombo Matiadi Franco yoka moloso oyo esalaka ngai zakazaka na nzoto so na koyokani moloso yoka ndenge kobanda oyoka na sentiment na oyo emema biso Santiago bozoyoka kinzonzi ya mikolo banani basala moe banani basala moe banani basala moe boyoki moloso oyo nalobaka na bino toujours soko bolandi video nanga mosusu nalobaki nalimbolaki nzembo oyo ata kolombo ayembaki yango na bacontexte mosusu soko otali makambo ekoleka na mboka na biso bokangisi yango na makambo oyo boya kotalaka tikanga moto fanda tokanisa bandeko totika distraction lombo alobi kinzonzi ya bamikolo zala na matoi zala na motu ntango balobaka yango lenda okola siama okola ntango balobaka makambo bamikolo bakoloba makambo lenda okola alobi mboka oyo makambo se enoni banani bakotikala wana
est-ce que tozo komona ou bien tokomona mote lelo makambo ya Kongo emuni banani bakotikala wana banzembo lwambo ayemba lelo ekozali ba chanson moko interpella une chanson balobaka interpellatrice sone biso mpe kote kuna toyebaka malamu te soko bwaki yango akoyoka kuna bakobengela yo tata moko boye na Kinshasa oyoka ah non on dit pas ça on dit cela eza monoko na ngai te bachanson wana ya kosakana te epai wapi na kobwakela bino susu moloso mosusu boyokaka bokanisaka yango na makambo ekoleka lelo kimpa kisanga mene munazulu kindoki kisanga mene munazulu moboko ya likambo etelemi na likolo na biso ekotala biso oyo nalobaki skyline nayebisaki ndeko toswanika soki otali kaka na mai otali na mokili otali na sete otali na likolo te keba skylab ekoki kokweyela yo oyo ekweyaki na buta lombo makadi alobi yango kimpa kisanga mene munazulu donc likambo ya monene moboko ya likambo etelemeli biso na likolo boye ezozelakaki ekweya kongo pa mwanganage wana boyebaka yango lombo makiadi franco yebisa biso nano likambo wana po eteya mpe mokonzi ya mboka epai azali boyoka moloso bozoyoka bolanda botunaka bato bakoki kolimbolela bino nzembo oyo po boyeba ke tata oyo atika biloko ntango bolobaka makambo oyo kimpakisanga mene moboko ya likambo etelemi likolo kindoki etenyeli wana ntango bozokoloba yango boyebaka keba bandeko na ngai kuswanika yo yebi limbola likambo oyo ntango bokoloba yango bondimaka te ntango yo kolobaka kuna o mouton kisote ndimaka pe ntango kolobaka jedi letingare boyokaka yo kuna ntango kolobaka Martin Fayulu mwana njili te yebaka ntango okolobaka njili esalama na 57 yebaka botika kobalolaka lisitwale ntango bolobaka yango bondimaka boyoka maloba yo lukotisa mukanda kwekatuka kwezadila pa yandi basisira kana kasibula meso angepe ayaya naboyi naloba ata pa ya ngunza tokokenda soki ekokweya ekweya ekwe moto ekwe bende lwambo makiadi franco fabie kufanika explike nano nzembo oyo ngai naboyi na ngai explike l'actualité expliquer le 12 octobre expliquer biso pe makambo oyo ndeko na ngai boni yo mwana ngongo ndenge nini tala kunseki tala kumamba tala kuzulu tala kunti pe ezalaka nkulu bio nayebi ke yo deux fois te kote wana oyo bokotisa na famille awuta wapi akolela bino bana bino boyebaka te oyo makambo lwamba yemba yo batikili famille
Aïe! Ngai te Luambo Makiadi Franco. Ate ya biso na banzembo ndenge nini tokoki kozala. Tata wana Luambo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo neveu. Ngai noko na yo ngai eza lokola Fabien te. Noko yo abwakaka mwana na mai ya salite te ngala kobwaka mai na tiki mwana take kosimba kura opekisaki ye koloba teke no mwana bandi okangama yo tiki ye kaka no ye moko alobaki akende kosimba kura na moni akosepela na kura te non assistance en personne en danger. Mwana soki atumi ndaku babwakaka ye na moto te bakende kokobikisa ye bobomi nanu moto bongo bokotala nsima. Luambo Makiadi Franco yoka nzembo oyo ezali na kotindela ngo mokonzi ya mboka. Keba kwenda ni kwenda yaya mama mokonzi ya mboka yoka mbela oyoki moloso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République. Oyoki noko na yo lokangala John Pene Luambo Makiadi Franco Ana Mampuya boyebisa ye minsambu na nga atia na sali teka ayebaka akeba Luntela kwenda ni kwenda yaya makambo eza minene ye moko ayebaka yango oyo za nango monsambo oyo oza nango eza monsambo ya fami likayabo ya fami yo tie ngo na sa mopeka na yo totie yo confiance mais soki okoliaka ngo kaka yo moko ekolekisa yo libumu landa mateya ya Luambo Makiadi Franco. Kongo eza lokola limonsambo ya famille oyo yo otie na se ya lipeka na yo monti mfiamfia keba lia yango na bakongole nyonso soki te ekolekisa yo libumu. Toyebi ozali na tâche monene oyo biso tokozalaka jamais bato ya non assistance en personne en danger non. Bolanda tatoyo ikonoyo ya rumba natali kulutu na biso seske molenga alobelaki témoignage ya papoyo Luambo Makiadi Franco alobi moto wana aki organisé natali reilema asali hommage na Franco kulutu na biso reilema merci beaucoup abongoli elokoyo ya tout puissant ok jazz. On entre, ok, on sort KO. Ya bongoli ya mwatali. Mindiri baka bato mawa. Na kotina bino mo eloko na ye oyo ya TV5. Butala yango. Ya bongoli, on entre KO, on sort, ok. Tala bato. Bolanda yango na TV5. Bande kona kotina bino mwa nini oyo ya TV5.
oyo de kulutu na biso Ray Lema alekaki bolanda yango me boluka émission wana botala yango eko inspiré bino makambo ya kitoko Yaya Ray epai ozali en tout cas merci bobetela biso histoire ya Kondo Lwambo Makiadi bino mutu bozala na ye. Ah Attention Nassida, c'est une de ses chansons les plus emblématiques. Il parlait de cette maladie qui est survenue dans les années 80. On a entendu plusieurs chansons, 12 600 lettres, où il raconte les problèmes incessants entre les belles-sœurs et les femmes au foyer. Mamou qui raconte un peu l'histoire justement de cette femme volage. C'était un grand parolier, Franco. Oui, vraiment, c'est lui qui nous... Actuellement, il ferait partie de ce qu'on appelle les grands comiques français. Hein, c'est-à-dire quelqu'un qui parle de notre vie au quotidien, mais avec un humour très particulier. C'est ça qui a fait sa grandeur, c'est qu'il avait une manière de nous raconter nos propres misères, et nous tous, on suivait ça comme si c'était vraiment un journal parlé, quoi. Quelle est votre chanson préférée de Franco? Ma chanson préférée de Franco, Kinsiona. Qui raconte? Kinsiona, c'est... Boyoki Kinsiona, chanson préférée à Kulutu Ray Lema. Yango na tiela kabino pai wapi balobaka kinzonzi ya ba mikolo zala na matui zala na moto bongo tango balombaka yango lenda okola mboka oyo makambo se nuni banani bakotikala wana asalaki yango na contexte ya kolela leki na ye mais na tango oyo tokoki komarie makambo wana avec ce qui se passe dans notre pays. Mawa yokaba mito ya batoyo raconte à la mort de son petit frère qui s'appelait Bavon, Marie-Marie. Les gens ont accusé Franco de Kindoki. De sorcellerie. De sorcellerie. De l'avoir supprimé. Voilà, ils ont dit qu'il avait bouffé son petit frère pour se grandir lui. Et quand il a fait cette chanson pour dire, mais de quoi vous parlez les gars? C'est mon petit frère que j'aime. Donc voilà Kinsiona. Alors, il décrivait les misères, mais cette musique aussi de Franco, c'est vraiment la bande son d'une époque, en réalité. Les années 50, 60, l'époque des indépendances, 70, 80, il a traversé tout ça avec une carrière très riche. Il a fait danser toute l'Afrique. Comment est-ce que vous expliquez que même en Afrique, même dans les endroits où on ne parlait pas lingala, Franco avait une aura incroyable? C'est là que moi je voulais justement parler de la musique. Hein, parce que souvent on parle des chanteurs, donc de Franco le chanteur. Mais moi j'aimerais parler, parce que moi je suis instrumentiste, j'aimerais tellement expliquer pourquoi Franco a eu cet impact. C'est que sa guitare est une transposition de la philosophie musicale de l'Afrique centrale. C'est vraiment quand on commence à analyser, parce que souvent on parle de Franco, mais il faut parler de Simaro. Lutumba Simaro, qui est mort il y a peu. Voilà, exactement comme si vous parlez de Nico, vous devez parler de Deschaux. C'était toujours des binômes. Il y a un qui joue et l'autre a une manière d'accompagner qui fait que c'est toute une philosophie musicale. Et je pense que c'est cette philosophie musicale d'abord qui a tenu toute l'Afrique. Ouais. On a souvent parlé de lui comme faisant partie des inventeurs de la musique moderne africaine, urbaine, en tout cas moderne, urbaine. Vous confirmez en tant que musicien? Ah, moi je confirme, absolument. C'est parce que c'est ça que je vous dis, son style sort de notre musique traditionnelle, ce qui est rare aujourd'hui. La plupart des musiques qu'on écoute aujourd'hui, ça n'a plus de prise, la source n'est plus notre philosophie musicale traditionnelle. Alors que la sienne, c'était vraiment ancré dans sa tradition. C'était le patrimoine aussi qu'il mettait en musique et qu'il modernisait. Peut-être en quelques mots pour terminer, l'héritage de Franco aujourd'hui, qu'est-ce qu'il en reste?
Mais vous savez, justement, c'est pour ça que j'avais commencé de parler du Zaïko, parce que toute la musique congolaise d'aujourd'hui sort un peu de la filiation de Zaïko. Et Zaïko sort de Franco. Et une bonne partie des musiques modernes africaines aujourd'hui sortent de cette école. Quand moi j'écoute les musiques qui se font dans la plupart des pays africains aujourd'hui, vous retrouvez toujours un peu du Congo dedans. Du Congo et de la musique de Franco. Ouais. Merci beaucoup Raylema d'être venu rendre hommage à Franco sur ce plateau. Luambo Franco Makiadi, 30e anniversaire de sa mort aujourd'hui même. Et on termine en musique, évidemment, pour le plaisir. On revient sur ce tube. Ah! À demain. Mawa! Nakokende musika te. Lelo tokanisa ba ikone wani mibale. Kimbangu na Kondo Luambo Makiadi Franco. Bandeko boyoki. Ah, boyoki. Le grand Mayas boyoki. Na mama na mbuya. Angel, oh, na vozo, pa ibozali. Popese la ngabe bokole na biso oyo tolobela ki likambo mikolo bambote na famille wana mobimba. Bandeko na nga batetela. Ah, todoze nanu makambo ya kopesa mbote mingi tokotala yango na bikoleko yawa bolanda nano amoke. Merci beaucoup bofanda malamu ba congolais bolamusa histoire na biso. Bango bakoselaka yango na moko tofandi na Grande-Bretagne bana devise na bango, if you can't make it fake it. Soko kokoka kosalela yango te kosela yango. Mais biso toana ba oyo ya solo et kuba efanda. Totombola histoire na biso le 12 octobre et le kakabiso boete professeur Voto yonde na yako mona molimo wana eza pai na yo kolemba te telema ndenge na ebisaki yo biso na papa ngoma toko bunda na BBC awa eloko eko boma biso kaka ta ya COVID-19 oyo. Eyokani bandeko nanga botikala malamu na korapele bino lisusu soko botami na mokili linga oyeba makambo esalamaka avant yo botama soki te okotikalaka bebe vi na yo mobimba. Peuple oyo azangi histoire oyo abunga culture na ye azali akomaka élément moko négligeable devant la face du monde et peuple wana azalaka en danger à extermination lokola biso oyo komoni ndenge tokomi koswana na betando eke na bapaya mpo na histoire ya Congo sikoyo nani akoloba solo mboka soki bana bateli soki etumbu na mikolo bino kulutu kwebeki mpele etumbu na bino makambo oyo olobaki na biso pa ya Marius ifali bolobaka na biso mo depuis toyala lokola bana oyo tomoni na plage ya banana na kotiela bino yango. Alors vous voyez, nous avons des petits guides qui vont nous expliquer. Alors, ok, ah tout wapi. Malembe mutumoko. Papa Nkolo. Yaka. Bulambemba ezali prison oyo eza président na kota océan. Eza oya mobutu oya kanga tete kinzenga bomboko lumumba kisekeli kamita chombe polo kito. Papa ape kombo nanga zaki balate. Tant mindele bakuchika bana. Bana ngoma présenter voici des plus planés. Élisée ça ala ngoyo. Bulumbemba. Bisola bino santé.
C'est la malème, ok. Là, je faisais comment il est ça? Embouchure du fleuve du Congo. Embouchure du fleuve Congo, il y a. Omani mayo soki o meyango kaka. Et si c'est malade on va quoi kara. Ata bambuma tout. Ata kimi sape bando tato kimi. Otanga ndako sopi ndocha Bon, si je Boulambemba ya mokuna. Laisse-moi vous tâcher banane. Mutumoko. Mutumoko loba. Bon, akanga tata kinjanga bombo kolumbumba tekel tatu chombe polo chito kama sa. Omani na basambo. Yangane wakoma Mutumoko, mutumoko. Pardon. Baton moi. Na tompo. Baton a port. Mutumoko te. Omani paro. Port à non profond barotongango. Awa. Papa, ngande na mkono bango tifalende nesi. Loba. Na bandera. Loba. Ulabe waneza aki kusambutu oya kanga tata kinjenga bombo kolumbumba kisekeli kamita chombe polo kitu kama ça. Va ape comme on zaki banana teton ndele ba kuchika bana ba ba ko voici des plus planés. Loba malembe so bamba mingi auto to yokote. Voici des. Awa comme on zaki banana te. Comme on zaki banana teton ndele ba kuchika bana. Ba ba ko voici des plus planés. Voici nini? Voici les plus planés. Voici les plus planés. Voici les plus planés. Alangi ça, alangi wo. Alangi Bulumbembo. Baton bazaki ba oyo, bakuta ba oyo. Chikala Bulambemba. Bulambemba. Ndepesi watu kwa poro no. Kubenga ngoni. Tabenga ngo tompo. Tompo. Wote baba wakenda kana na soiba. Uyete bakena kano rapide. Bakano rapide yango. Mamoni. Eka cha tompo. Alors ma yango yo sko kuna sko to kinga to. Alors nous avons tous ces petits guides que l'on peut former par la République. Il peut avoir une formation spéciale, assurer leur éducation. Je me souviens à Port-Louis, j'avais rencontré un jeune extraordinaire qui expliquait ça en français. Mais ce jeune gens-là aussi maîtrise aussi cette langue. Vous voyez, donc c'est ici l'embouchure du fleuve Congo. Et le fleuve Congo est tellement puissant que il fait une pénétration de 30 mètres dans l'océan Atlantique. Et c'est ce qui a poussé, l'histoire nous raconte que c'est ce qui a poussé Stanley, ou plutôt, non, c'était pas le Diego Cao, qui allait vers les Indes venant d'Europe, a constaté qu'il y avait un courant différent qui entrait dans la mer. Donc, nous avons 30 km de pénétration. C'est la puissance du débit du fleuve Congo fait pénétrer l'océan, comment dirais-je, oui, pénètre l'océan à plus de 30 km. Vous regarderez la différence des eaux. Ici, nous sommes, là où on appelle kilomètre zéro. Kilomètre zéro. Alors, nos guides, si vous avez place, mon kilibandi wapi? Mon kilibandi na Bulambemba. Kuna? Malembe. Fleuve Yankuna. Ils ont un bras du fleuve. Hein? Ouais, fleuve. Oui, les fleuves Yankuna. Mais qui vont se apporter, mais changer de couleur. Ah, on est à kilomètre zéro en fait. Ah, on a expliqué monsieur déjà. Donc, merci. C'est ici. Ça, c'est votre pays merveilleux. Le ministère du Tourisme. Regardez-moi tout ça là. Donc, en fait, c'est là où il y a le changement de couleur là, c'est là où il y a le fleuve en fait. Voilà. Donc on a vu des tiges awa. On est soulevé l'Obama. Andena Kitoko. Donc le fleuve passe par là. Ma fleuve vient moi. Le fleuve pénètre 30 km. 5 km. Nakati. 5 km. On en a fait.
Bon. 600 par 5 km. Et ça, moi, juste le ressenti à 150 km. Quelle force. Quelle force. Quelle force, mon Dieu. Quelle force. Quelle force naturelle. Vous imaginez? Et on raconte qu'il y a une sélection de tous les minéraux ici. Tous les minéraux de la RDC. Alors je vais m'arrêter là. Voilà, nous sommes à l'embouchure du fleuve Congo avec nos petits guides. Voilà, ici je ne sais pas si vous savez voir ça à la caméra de mon téléphone. On sent par quelques encablures donc le fleuve qui vient de l'autre côté. Boulambe, mais on a sur la kilomètre 0, n'est-ce pas? Le fleuve passe par là. Donc la République démocratique du Congo est bandit à Boulambe. Voilà. Et nous avons assez. Talent déjà nous avons préparé les bisous pour en eau profonde. Il va expliquer le soir. Bon, ce que nous avons. Merci à toi. Bana ba ko réciter tradition orale c'est zongi makasi na makamboyo ya ba réseaux sociaux to tombola histoire na biso histoire na yo baswana kana ngote basala ka kibombanda na passé te bandeko weza la kaka flash botika la malamu boboto bondeko et pas nyoso bozali to sala mosala o ya révolution historique et culturelle na tango pour nous réveiller conscience collective nabiso mémoire collective nabiso na imaginaire collectif nabiso à bon entendeur salut.